Les amis, j'espère que vous allez bien. Voilà, ebele ya oloba yaya eza te. Tozalaka awa, tozalaka na sœur na biso Denise du Sochoy. Boyebi, alobaka na biso ke fille wana, mobali na ye atravers na ba M23. Totiaka ye tembe. Force et courage place aza. Lelo bino mo bocomprendre. Boyoki baaudio, baidée na bango, babulu na bango oyo bazalaki nango ya kodéstabiliser Kinshasa, mpo Est ekomelaki bango mwa compliqué. Bino mo boyoki ye na bamista na ye ya diaspora. Ebele ya koloba eza te. En tout cas, peuple congolais, nga nango ti okóma me na sentir ke bolingaka mare. Non, soutien wana, non, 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 bolingaka mare, mama na biso ya yambo, mama oyo ainvestisaka na cerveau, mama oyo ye ata atongi, aréhabilité, ye azongisaka yango na maboko ya l'État, etikali ezongi na maboko ya l'État. Non, deux comme elle, non, y a pas. Ata na baaudio, ata bozoyoka genre nini ya mwasi, mama moko ya bolingo ebele, alingi kosangisa, alingi bino moko eloko nini na audio wana extraordinaire oyo bino boyoki, oyo ekokata bato ya nde eza te, à part bolingo na kolinga bato, na kolinga kozala ensemble na bato. Mama Denise akotika kozala motema malamu te, akozalaka toujours motema malamu envers bana na ye, mpo ye aza mama ya yambo ya mboka. Opposition, majorité, ye nde mama na biso. Force et courage, maman, on vous aime, on vous aime na ndenge moko osangana te. Mama na mbanzike, yo moko mpo omoni nde Bacongolaise na Bacongolaise balingaka yo. En tout cas, peuple congolais, merci, merci beaucoup na soutien mpo na sentir mpena. Les amis, j'espère que vous allez bien. Voilà, ebele ya oloba yaya eza te. Tozalaka awa, tozalaka na sœur na biso Denise du Sochoy. Boyebi, alobaka na biso ke fille wana, mobali na ye atravers na ba M23. Totiaka ye tembe. Force et courage place aza. Lelo bino mo bocomprendre. Boyoki baaudio, baidée na bango, babulu na bango oyo bazalaki nango ya kodéstabiliser Kinshasa, mpo Est ekomelaki bango mwa compliqué. Bino mo boyoki ye na bamista na ye ya diaspora. Ebele ya koloba eza te. En tout cas, peuple congolais, nga nango ti okóma me na sentir ke bolingaka mare. Non, soutien wana, non, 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 bolingaka mare, mama na biso ya yambo, mama oyo ainvestisaka na cerveau, mama oyo ye ata atongi, aréhabilité, ye azongisaka yango na maboko ya l'État, etikali ezongi na maboko ya l'État. Non, deux comme elle, non, y a pas. Ata na baaudio, ata bozoyoka genre nini ya mwasi, mama moko ya bolingo ebele, alingi kosangisa, alingi bino moko eloko nini na audio wana extraordinaire oyo bino boyoki, oyo ekokata bato ya nde eza te, à part bolingo na kolinga bato, na kolinga kozala ensemble na bato. Mama Denise akotika kozala motema malamu te, akozalaka toujours motema malamu envers bana na ye, mpo ye aza mama ya yambo ya mboka. Opposition, majorité, ye nde mama na biso. Force et courage, maman, on vous aime, on vous aime na ndenge moko osangana te. Mama na mbanzike, yo moko mpo omoni nde Bacongolaise na Bacongolaise balingaka yo. En tout cas, peuple congolais, merci, merci.